Bonjour, bonjour à tous mes frères congolais, mes sœurs congolaises. Bonjour mes bien-aimés dans les Seigneurs. Na pesi biso mbote na kombo na Yesu Christo. Na un message moko très important à kopesa biso lelo. Message oyo etali mboka na biso. Pour message on etali tout d'abord mokonzi ya mboka na biso, le président Félix Tshisekedi. Message oyo etali eza message oyo Nzambe apesi ngai. Donc, c'est un message où on a coupé ça tout droit na peuple congolais nyonso, pour congolais nyonso ayoka yango po etali mukonzi ya peuple congolais. Oyazo diriger mboka na biso lelo. Message wana Nzambe apesi na ye mais impliqué congolais nyonso na kati. Po na nini po mukonzi ya mboka za tout d'abord papa ya nation. D'abord papa ya nation. Donc likambo oyo wana oyo Nzambe alakisinga oyo Nzambe atindinga na pesa etali biso nyonso bana oyo yazo diriger. Pour tout d'abord azali papa ya nation oyo azali ko kamba, azali ko guider. Donc voilà, message oyo Nzambe apesinga eza message oyo etali biso nyonso ba congolais ezali message moko très important pour etali vie à mutu et puis ezali peut-être sûrement pe na ba vie ebele o ezali impliqué na kati o ekozala affecté. Donc voilà yango ngana tosi Nzambe na tiki nyonso nazo sala pona ko pesa message oyo Nzambe atindi ngai na pesa. Avant na kota na message oyo bandeko na ngi boyoka yango po ezali message moko avec des précisions. Les messages on Nzambe apesi les na ba précision na ba détail. C'est très important. Avant na kota kuna toujours na ko pesa to pesa d'abord maloba o Nzambe apesi biso o ye moko atalisaka biso tango azo pesa message Nzambe na biso apesa biso na maloba na ye. Message ya Nzambe nyonso ezaka basé sur sa parole. Nzambe azo yebisa biso alobi même si la prophétie tarde. Ata et umeli, Abakouk alobi, attendez-la. Sûrement elle s'accomplira. Nzamba pesaka mukolo. Exact. Sora lingia pesaka. Sora lingia koko pesa na mutu. Heure précis, date, jour, couleur, a pesaka différemment denga lingi. Mais na message oyo, nazo pesa, ezan na ba détail. Ezan na ba détail, ezan na ba précision. Mais ezali na mukolo exact Nzambe apesi yango te, mais eza na ba précision na kati. Eza message ya mibale Nzambe azopesa ngai pona mukonzi ya mboka na biso liboso apesaki nga message oyo ya aza koteka ba sapatu et tout Nzambe atalisi nga lobi ezali bomo ya batu, ezali avenir ya mboka oyo azali koteka. Avant tout mona makambo oyo nyonso tu kotombwama. Pe Nzambe apesaki nga sous message moko na partage ki ayebisaki nga na koyebisa na bakonzi ba dirigeant ya mboka na biso ya Congo ya mboka ya Nzambe ba se repentir po kanda na ye ezali kolo na bango po akobeta akofrape makila ekotanga ebele po ete Nzambe asala volonté na ye po ete maloba ya Nzambe ekokisama na mboka na ye. Pe ayebisaki nga même personnellement koyebisa na ba congolais ba se repentir na partager ki ba message wana nyonso na sayaki musala na ngai. Mais Nzambe a insisté lelo abimisi nga lisusu kopesa message oyo. Ce qui Nzambe azo insister c'est que Nzambe azali ko sala, azali ko linga ko sala likambo et azali ko prévenir biso na likambo. Il y a munene en plus de ça. Na kokota na mukanda Nzambe na histoire ya Joseph. Poto yeba ke Nzambe na biso aloba na bandoto. Atindela biso maloba na ba vision. Ndenga lobi na Job 33:14. C'est quand nous sommes livrés à un profond sommeil que Dieu nous visite pour nous avertir. Alobi pour nous avertir, pour nous demander de nous repentir de nos mauvaises voies. Nzambe lobi na Job 33:14 tangu tozaka livré na profond sommeil nde tangu ya yaka pona ko yebisa biso ko kebisa biso
koyebisa biso bolongwa na mabe, koyebisa biso botika kotambola mabe, ko prévenir biso to kotindela biso ba message na kopesa bandeko mosusu. Eza na bandeko sûrement o bayebi makasi ya songe. Bayebi makasi ya nzambe na ba message oyo apesaka biso tangu tozali ya kolala na bandoto. Tozomona Bible ezobisa biso que Joseph mosali ya nzambe asauvaki Egypte na nzala. Pona nini? Ekomaki ndenge nini? Po Pharaon mutu ya makasi, mokonzi wa motema mabe, ya motema makasi, oyo akangaki peuple ya nzambe. Azwaki bandoto, me bandoto wana mokanda ya nzambe ezobisa biso ke etungisaki ye. Pharaon atungisamaki na bandoto wana ke alukaki ayeba nzambe alobeli ye nini na bandoto. Ndenge nini Pharaon mutu ya motema mabe oyo akokaki ko négliger bandoto, ma négliger ki bandoto wana te. Comment ça se fait? Akokaki ko s'en foutre, akei na ye ameli na ye, asali na ye makambo na ye alingi, abwaki na ye ndoto. Mais non, Pharaon abwakaki bandoto wana te. Pharaon alukaki mutu, atindi balukele mutu nyonso oyo akoki ko traduire, ko yimbolela ye ndoto wana elingi kolakisa nini. Asantaki na kati na ye emataki ye ke non, wana eza ndoto te, eza likambo mobimba oyo elingi esalama na bomoi na ye na mboka na ye. Nde yango bakendeki kobengela ye Joseph. Joseph azali moko nzambe aponaki apesaki don ya kotraduire basonge. Don wana yango etombolaki Joseph po aponamaki. Pona kolakisa biso, mais bien aimé dans le Seigneur, ke basakana na ndoto te. O nzamba zoloba na basonge esalamaka. Naza na ba preuve belenga moko personnellement. Soki ndeko oyebaka tina ya ndoto te, ndoto eza vi na biso. Soki ozwaka bandoto, omona yango makasi trop, alors eza ba message. O nzamba apesaka yo. Eza malamu mingi tangu tozwi message, ata yo moko tangu ozwi ndoto ndeko bondela po nango. Luka nzambe apesa o discernement. Soki oyebi kolimbola te, ozokoka te luka moto nzambe apesi don. Po ekoki kozala vi na yo mobimba evandi na kati ya message wana. Makambo ekoyela yo na vi na yo evandi na kati ya ndoto wana. Na message wana me oyimboli yango te olekisi yango. Donc eza très important ko négliger ba message o nzambe azopesa biso. Eza très dangereux ko négliger yango. Yango ngai na yebi importance nango, na yebi makasi ya nzambe oyo akela biso, na yebi tango alobaka likambo esalamaka, yango na telemi na bobangi nyonso na ye kopesa message oyo. Na pesi biso lisese ya Pharaon pamba te po Pharaon akangaki peuple ya nzambe. Pharaon azaki mutu mabe, avandelaki likolo mabe likolo ya makila. Mais nzambe avant silisa ye toyebi lisolo ya Pharaon. Ndenge lisolo nyonso Pharaon nyonso azalaki nani, ndenge ni nzambe asilisaki ye po abimisa peuple na ye, il fallait frapper ye. Nzambe alobaki nanga, apesaki nga message lelo a insister. Alors nazo kota na message na biso, mais avant na kota na message na biso, mais bien aimé dans le Seigneur, nazo tangela biso lisusu verset oyo. Po to comprendre que soki na ye nazo tika makambo na koki kosala. O na koki kosala na yaka liboso na bino peuple de Dieu. Po na pesa bino ba message, eza po nazo sakana te. Po ba sakana na nzambe te. Eza te po na zangi eloka kosala. To na koki ko se filmer ndenge mususu te po na sakana na kombo nzambe non. Eza po nazo banga nzambe. Po nazo tosa ye, yango nazo ya kosala exactement o nzambe alobi na ngana sala. Pe alobi na biso to bakisa te, to longola te na maloba ne po eza na bilakeli mabe. Yango na ye kopesa message précisément ndenge nzambe apesinga, et nazo pesa biso message parole ya nzambe oyo kosunga bino to comprendre, d'abord bo comprendre eloko nga nazo sala et na eloko nini nzambe azo salisa. Na koti na mukanda ya Ezekiel. Na mukanda ya Ezekiel 3, nazui directement nazui ka verset 17, na bandi na verset 17. Dans ce qui s'amène à 18 ou 19,
pona pesa biso juste importance ya acte oyo nazo poser sikoyo. Ya makambu nini oyo posa ya nzambe ezali nini. La démarche oyo atindinga na sala. Nake na Ézéchiel 3 na verset 17. La Bible nous dit ceci. Natangi mukana nzambe au nom de Jésus-Christ. Ézéchiel 3, 17. Fils de l'homme, je t'établis comme sentinelle sur la maison d'Israël. Tu écouteras la parole qui sortira de ma bouche et tu les avertiras de ma part. De ma part. Quand je dirai aux méchants, tu mourras. Si tu l'avertis pas, si tu ne le parles pas, pour détourner le méchant de sa mauvaise voie et pour lui sauver la vie, ce qui est important, et pour lui sauver la vie, ce méchant mourra dans son iniquité. Et je te redemanderai son sang. Mais si tu avertis le méchant et qu'il ne se détourne pas de sa méchanceté et de sa mauvaise voie, il mourra dans son iniquité. Et toi, tu sauveras ton âme. Amen. Mes frères et sœurs, na sukiwana. Ceux qui ont continué, kotanga passage aux amala, momingi poto comprendre idée ya nzambe maloba ya nzambe na démarche o nazo sala. O nzambe atinda kanga na sala tango nyonso. Po bomo inangai moko, am nangai moko, ezo dépendre na o nazo sala sikoyo. Na koti siko na message na biso, o nzambe apesi biso. Oya talisi surtout na mokonzi mboka puisque a s'adresser na ye message o eza ya ye makambo nzamba monisinga eza ya ye nzamba la kisingai ameminga nesika moko ko lakisanga neti film azo lakisanga peuple congolais abimi na balabala donc soulèvement populaire salami peuple abimi ko protester na balabala alors peuple abimi ko protester mais peuple azaki kokende nesika moko précis oyo bayebaki ke mokonzi ya mboka aza nesika wana eza esika moko mokonzi ya mboka avandaki nzamba pesinga kombo ya esika bavandaki te mais alakisinga bavandaki nesika moko mais esika wana bavandaki na kati wana eza esika basanganaka mais esika basanganaka wana ezali bazalaki kolobya makambo ya mboka te eza lokwa bavandaki na ba divers na bango komela namoni ba milangi ya masanga bazaki komela etu bavandaki bazo solola ezaki esika na bango bakutanaka alors peuple ayebaki ke mokonzi ya mboka na biso Félix azalaki esika wana alors peuple abimi pona kokende ko protester liboso ya mokonzi ya mboka esika azalaki alors peuple babimi bazo kende peuple bakutani ba se rassembler na maboko ya peuple bazalaki na bambeli na maboko ya ba peuple bazalaki na ba machette na maboko ya peuple bazalaki na ba nzete ba mabanga peuple asimbaki ba arme mais ya minduki te ba arme arme naturelle je peux dire ba mabanga na biloko oyo biso tokeli na maboko bambeli ce sont tous des armes mais arme oyo ya masasi te basimbi bambeli basimbi bamabanga basimbi banzete peuple nyonso azalaki na eloko moko oyo ekoki koboma oyo ekoki kosala mabe kozokisa na maboko na ye alors ba peuple bazalaki na kanda makasi babimi na nzela bakeiti bazo se diriger esika mokonzi ya mboka bavandaki kokoma bakei bakomiti esika wana alors bato bazalaki kosala garde donc ba militaire et tout na ba garde ba moni peuple koya alors ba avertir na kati ba ebisi mokonzi ya mboka alors peuple ayaki na kanda tellement makasi bazaki tellement ebele ba enfoncer porte wana bakota posa ya peuple ezalaki kosala mokonzi ya mboka mabe donc ko détruire ye na maboko na kanda ou ko manifester kaka kanda na bango ko manifester kanda na bango na ba arme basimbaki biloko nyonso basimbaki na maboko comme tout monde a d'habitude quand peuple abimaka na kanda bimaka na nzeta abimaka na pona ko lakisa kanda na ye mécontentement na ye alors na kati tango bayebisi mokonzi ya mboka kanda ya peuple ezalaki na ndenge mususu na ndenge moko ya mabe ke il fallait ba évacuer mokonzi ya mboka
il fallait babimisa mokonzi ya mboka. Alors bazwi mokonzi ya mboka, bolanda bien bandeko, bazwi mokonzi ya mboka, babimisi mokonzi ya mboka, comme si na sima, na ici ya secours. Babimisi liboso te esika peuple batelemaki basanganaki ebele liboso te ya bâtiment te, babimisi ye na sima, neti na sima na ici mususu na sima nango. Babimisi mokonzi ya mboka. Tango babimisi mokonzi ya mboka na sima pona kokimisa po peuple amona eti na ndenga sécurité, ndenge bakimisaka bakonzi na tango likambo babimisi ye. Me ko bimisa babimisi mokonzi po bakimisa ye libanda. Peuple sûrement ayoki, peuple amoni, amoni ke bazo évacuer. Mais avant peuple kende ko koma lisusu na nzela o place ba kimisela ki mokonzi. Mokonzi azaki ye moko entouré. Azaki entouré na ba garde na ye. Azaki entouré na ba militaire. Alors ba militaire, bolandanga bien bandeko nanga. Ba militaire o ba kimisa ki mokonzi ya mboka. Oyo bazaki censé basa sécurité na ye. Oyo bazaki censé ba bomba e ba batele po ete peuple bambali bange zo mokonzi te to eloko zo mokonzi te. Bato bazaki tout autour ya mokonzi. Ba militaire wana ba ouvrir feu. Ba ouvrir feu donc ba fungoli masasi. Ba bandi ko beta masasi. Ba bandi ko beta msusu bazo beta ba bal likolo. Pona kolakisa ke bazo beta peuple masasi, pona kolakisa ke bazo kimisa peuple, pona kolakisa ke mobulu ekoti. Alors na ko beta masasi wana bazo beta masasi. Mes frères et sœurs, nzambe azolakisa ngai tout droit moto azalaki pembeni, ba o bazalaki pembeni tout autour ya mokonzi ya mboka, ko beta mokonzi masasi bango moko. Na ebite so tozolanda message. Bango moko ko beta mokonzi ya mboka masasi. Bango moko ba beti mokonzi ya mboka masasi. E mokonzi ya mboka akwei na masasi. Eloko nini salami ba avertir ke mokonzi ya mboka aza touché po il faut ba avertir. Ba avertir ke mokonzi ya mboka aza touché na babal. Alors na mobulu wana ba memi mokonzi ya mboka mbangu na hôpital. Donc, eloko esalami esika wana ezali coup monté. Na ebite so to comprendre. O nzamba la kisi biso ezali ke na masasi yo ba tombola ke ezalaki pona population te, mais ezalaki pona ko se détourner contre lui. Pona ko sala ye moko mokonzi coup d'état na bato bazalaki na ceinture na ye. Na bato bazalaki tout autour na ye. Ezalaki donc prémédité ya esalama ndengwana. Ya ba profiter na soulèvement populaire. Ba profiter na mobulu au peuple asalaki pona kolongola mokonzi na bomoi bango moko. Eza makambo euti wapi? Eutaki na population te po ezalaki ni libanga ni mbele, ezalaki masasi. Peuple azalaki na masasi te. Alors, tango ba memi mokonzi ya mboka, nalobi message eza na ba précision. Nzamba pesinga ba précision. Tango ba memi mokonzi ya mboka na hôpital, alors peuple bapanzanaki et tout peuple bazongi comme d'habitude bato nyonso surtout bapanzani nesika wana po mobulu ekoti mokonzi ya mboka komi atteint bamemi mokonzi ya mboka na hôpital. Alors bato nyonso bakomaki kozela ba résultat ya koyoka mokonzi ya mboka azali ndenge nini. Nazomona bato kovanda liboso ya ba écran. Nzamba azolakisa nga bato bavandi liboso ya ba écran. Bazo zela information bayoka mokonzi ya mboka abiki na masasi wana to abiki te. Alors na telemi nazomona bato bazo tala ti nouvelle ndenge zoyake mokonzi ya mboka a succomber na babalu wana. Mokonzi ya mboka akufi na masasi wana. Alors esalaki oyo kokaki kosala perte ya mutu. Mais bien aimé dans le Seigneur, tolobaka yango mutu wana kufa, mutu wana, mais perte ya mutu tango yaka, j'ai vu ça, na sentir yango, na komona batu, puisque ça souhait à peuple te. En tout cas, moi j'espère, et ça souhait à peuple te, souhait na biso. Ya biso bana nzambe nzamba tena motema na biso à se repentir. Ceux qui a ebi likambo à se repentir. Na banzela nae.
puisque nzamba zoluba. Nzamba zoluba, nzamba zoluba. Alors, peuple telemaki, peuple zaki siko au courant que mokonzi mboka a kufi na babalu wana oyo e kotaki na kati ya nzoto na ye ebikisi ete me nzambe alakisi nga ndenge salami. Alors nzambe amemi nga na kolakisa nga na telemi nazomona na couloir moko ya molai, nazomona cortège ya batu, nazomona batu kosangana ebele pona kokota na salle. Donc ekomi na l'air, ekomi tina niveau wana nzambe alakisi nga, ekomi na l'air ya kokende ko saluer ebembe ya mokonzi. Nzambe alakisi nga nde batu basali mulongo, nde batu basali mulongo mulai, me na liboso ya mulongo wana, na liboso ya mulongo wana ezalaki couloir moko mulai, ezalaki na deux salles, salle moko na gauche, salle moko na droite. Alors il fallait batu baya bakota liboso na salle oyo ya droite, après bakota na salle ya gauche. Sikoyo batu o bazalaki na mulongo wana, nzamba lakisi nga batu mibale précis o ngai na koki kotanga kombo te. Mais ceux qui na pesi na expliquer bo comprendre, eza vraiment facile. Et ceux qui to komi na ba niveau ya makambo ndengo ne kwei na mboka, to yebi batu bayaka, to yebi batu bazaka la tête. C'est pas pour rien nzamba lakisi bango. Nzamba lakisi nga mokonzi moko ya mondele na mwasi na ya mondele. Précis. Alakisi nga mokonzi moko ya mondele, ya mboka ya mondele, ya mboka étranger, donc mondele, un président et sa femme. Mwasi na yepe ya mondele, nzoto mikieboye. Nzamba lakisi nga bango mibale liboso. Alakisi nga bango mibale mbazaki na liboso vraiment ya foule wana mobimba. Oyo, il fallait bakende ko se prosterner pour na kopesa adieu na mokonzi mboka na biso oya kufi. Alors, ezalaki na sécurité, o bazo diriger, bazo guider kokota ndenge vraiment ba obsèque ya mokonzi mboka et salamaka. Et nzamba yeko lakisanga na suka photo na ye. En fait, ezaki photo te, mais son visage, je voyais son visage. Pour na ko préciser nga que c'est lui. Al pesinga ye na maloba, a pesinga ipe elongi ya mokonzi na biso pour na ko lakisa na suka que c'est de lui vraiment qu'il s'agit. Et naye ko lamuka. Donc mes frères et sœurs, naebite soki elo nini na koki ko bakisa na message oyo. Naebite soki elo nini na lobi oyo eza clarté. Na 8 ans ya kobondela po na message oyo. Na 8 ans ya ko méditer nango ya ko tuna nzambe. Et nzamba azozongisa nga na Ézéchiel 3. Nzamba azozongisa nga na ba message nyonso apesi nga avant. Nzamba azoyebisa ngai makambo wana ekokoma pona nini. Ezali po akomi témoin moko gênant. Ezali po ba zui kati na ye o balingaki bazwa. Eza po asali le sale boulot et baza sous na besoin na été. Ezali po na nini o bako se retourner contre ye. Eza mawa na koyeba ke makambo boye zo salama na molili oyo yo moko moto koki koyeba te. Po je pense que ceux qui mokonzi mboka ayebi makambo oyo ayebi yango ayebi ba secret mususu po makambo mususu ezaka nzambe mutu fo alakisa yo. Okoko kanisa ke nayebi akoko kanisa ke bazo yebisa ye bazo yebise vérité to bazo monise makambo mayebi ayebi nyonso te oyo ayebi nyonso eza nzambe. Donc ngai faye na comme ça message oyo soki na bengi mokonzi mboka te po na yebise, je pense que bandeko na nga bino moko boyebi ke na koyi obenga ete. Boyebi bino moko ke na koyi obenga ete, mais na yebi ke na grâce ya nzambe ata mutu moko akokomisa message. Ata mutu moko akokomisa message. Comme nzambe mutalingi ebima ayeba yango nga na yebi kango yebango.
nga azala makasi moko te ya kosala au-delà de ce que j'ai fait. Nga nasali part na nga nasukisi awa. Part na nga yango oyo. Nayebi ke bandeko bo partager, nayebi ke bandeko bakozwa ngo sérieux, nayebi ke bandeko bako sosola. Po après ça, mboka na biso ekozala déstabiliser. Ekozala déstabiliser afin que la parole de notre Dieu soit accomplie. Po mboka na biso eza royaume, eza na makambo ekosalama na sima nango. Le Seigneur est en train de parler. Apesi biso ba avertissement, apesi biso avertissement oyo. Donc ceux qui peuple azo bima, ceux qui peuple azo tomboka, eza pamba te, c'est parce que nzambe mutaza na sima na ye. Makamusu c'est ça la maratozo comprendre que c'est Dieu lui-même qui permet. Mais liwaya mokonzi mboka na biso oyo basi ba prémédité parce que spirituellement ici est salami. Est-ce que ezali volonté ya nzambe na biso? Soki ezaki volonté na yalinga katika. Nzamba lingaka kufa ya mutu te. Donc voilà, mes frères et sœurs, naiki na message pour na pesa yango pour na congolais nyonso ayeba likambo oyo. Nzambe na biso alobaka po gloire na ye éclaté. Nzambe na biso alobaka po makasi na ye emonana. Toyeba ke nzambe na biso alobi po ata mutu amabe nzambe aprevenaka ye. Nzamba tikaka mutu ata ndenge atozo tambola mabe po eza nzambe mutakela biso. Toza biso nyonso ba créature na ye. Donc voilà mes frères et sœurs, bo partager message oyo, to partager na ba congolais, to yeba ke makambo zoya na sima nango makambo koya po maloba nzambe fo ekokisama. O nzambe aloba ki fo ekokisama. O nyonso aloba na maloba ne fo esalama. Soka aloba ki 4e génération ekolekate avant maloba na esalama, toza na 4e génération ekolekate ti kino maloba ya nzambe na biso efo e salama. Tozala attentif, tozala na losambo makasi, tozala na prière makasi, to invoquer nzambe, to tuna, to kota koluka nzambe, ako révéler biso des choses cachées. Soki yo pende kolingi yeba mingi, kota koluka nzambe, ako révéler yo des choses cachées, ako pesa ou ba précision, peut-être ko leka lisusu ba précision oyo apesi ngai. Que notre Dieu soit avec nous, azana peuple congolais. Aoki la biso mawa abomba biso tozala attentif tozala na distraction te to sambela pona mboka na biso makasi to sambela pe pona mokonzi mboka na biso o nzamba azoloba azongela na banzela na ye azongela azana nzambe na ye aluka nzambe na ye o ya solo o ya kela ye ngana pesi biso mbote mingi et je vous dis mes frères et sœurs à très bientôt. Partagez la vidéo au nom de Jésus-Christ. Soki azongi te toko kutana lisusu bientôt. Au revoir.